balinganga sans condition bolingo nino yo nayebaki te ke babenda koya yao jusqu'à ce que tu es mort pour moi yao nayebaki te ke babenda ko solution mokolo mesaka nga sale na vie yao je me découvre en toi. Na maloba ya motuya bola mosaleli biso etindi toyemba Yesu Nzambe ya pambolama, Nzambe ya kumisama, pona tongo na lelo, na bénir kombo na mokonzi, na glorifier le roi des rois, na exalter le seigneur des seigneurs, pour l'opportunité oya salibiso, ete tomona na tongo na lelo, na pamboli Nzambe, pona makasi oya pesio, pe apesinga ya kosala ete, totelema na esika na libondeli na tongo na lelo. Mbote mingi na bande konyonso, oyo tozana katikati na ligne, mbote mingi na bande konyonso, oyo tokolanda peut-être prière oyo après l'ère na biso ya normal nazali kopesa mbote na bande konyonso tozwami na Angleterre, bande konyonso tozwami na France, Belgique, Suisse, Allemagne, bande konyonso tozwami partout na katikati na Europe awa, bande ko bazana URSS o bakolanda kabiso, bande ko bazana katikati na États-Unis na Canada, bande ko bazana Afrique, Nzambe apambola biso, Nzambe abénir biso, pe bande ko oyo bazali kolanda biso kuna mosika na Asie, Nzambe ayeba na ko bénir biso. Bien-aimé et pas ignoso yozali, sala effort, fais de ton mieux de sorte que libondeli oyo esuka kake pai na yo mokote, motonyoso azala bénéficiaire na yango. Ndeko yo yebi akosambela kate, to akosambela kalikulu kesika na kobondela libondeli na tongo, bien-aimé bana na ko connecte ye, soki pe ozana groupe moko oyo ekozala ka connecte na yo, to ezana katikati na pareil ya phone na yo, bien-aimé kotisa groupe wana na katikati na libondeli, enfin que libondeli na biso ekoma partout, enfin que kombo na mokonzi tous à la mesure ya koyeba na ko glorifier yango partout, bien aimé dans le Seigneur. Kolo pambolama na bénir Nzambe pour na présence na yo na tongo na lelo, na bénir Nzambe pour na tina na bomo na yo, et na bénir Nzambe pour na makasi wazali ko ba kopesa yo akotele misabiso na tongo na lelo. To bondeli Nzambe. L'Éternel des armées, pambolama po etozankolo na nyonso, netolama po etozankolo na bikamwa, kumisama po etozankolo na nguya. To bengi yo le roi des rois, to bengi yo le seigneur des seigneurs na tongo na lelo, to bengi yo alpha et omega ya bomoi na biso. Papa to na tongo na lelo pona ko exalter bonzambe na yo, ko bénir monene na yo, ko kumisa monene na yo, ko tatola bonzambe na pona oyo ko salaka na katikati na bomoi na biso. Pambolama ozanzambe ya wetikate libonde na biso na tongo na lelo endi mama pe eyambama epai na yo molimo mosantu yo yaka mimonisama fortifier biso inspirer biso pesa biso o esengeli po ete to bondela na tongo na lelo père tozo bondela na tongo na lelo ko belela makila ya mwana na yo o esopana sur la croix du calvaire makila wana ezinga bomo na biso et envelopper bomo na biso pe autorité na yo epesa mela biso na tongo na lelo to pambolio tolobi ozanzambe. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Balinga mito aliko kene na méditation na biso ya tongo na lelo. On a intitulé koloba ete qui t'empêche d'entrer dans ta destinée. Nani oyo azaliko empêcher yo po ete yo kota na katikati na destinée na yo. Nani oyo azaya ko telema na nzela
oyo alobi ete yo koki na koleka te, oyo alobi ete yo kokokota na katikati na destine na yo te. Nani oyo azali s'opposer na victoire ya destine na yo? Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe a bengi biso no surtout na esika moko boya ya kopambolama. Nzambe a bengi biso no surtout na terre promise na biso. Yo za na terre promise na yo, ngai pe na terre promise na ngai. Pai wapi Nzambe alobaki ete pai wana kozala esika ya repos. Repos na bomo na yo, repos na vie na ngai. Mais bien aimé, tango toli ko vivre na sena mabele na tango awa, il y a des puissances, il y a des forces, il y a des gens oyo bazali manipuler to bazali bazali na sena lotomo ya ennemi oyo bazali ko s'élever enfin que yo okota na destinée na yo te, okoma na esika oyo Nzambe alingela ki yo osepela te. Alingi bato mosu balingi te oza na katikati na kimia te, balingi oza na katikati na sengo te, balingi vie na yo ezala toujours via inquiétude, vie na yo ezala toujours via ba stress, vie na yo ezala toujours via kolela lela. Non, Nzambe abengi biso esika wana te bien-aimé. Nzambe abengi biso no so tout okendi na kana na biso. Yo okendi na kana na yo, ngai pe na kendi na kana na ngai. Mais bien-aimé dans le Seigneur, il y a des gens oyo bako s'opposer, oyo bako telema na nzela na yo, oyo bako loba ete ya emerge te, abimisa mutu te, amonana te. Raison pour laquelle bien-aimé, le toko bonde la Nzambe na kolanda toujours na même ordre d'idée. Na sujet na biso tozana yango oyo Bible zeli ko bana biso na livre ya Genèse 22e chapitre à partir du 16e verset. Bible ba ete ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Bien aimé, il y a un ennemi oyo ko telema liboso na vie na yo, oyo ko telema lobi ete yo destiné na yo bakangi yango. Mais toujours déclarer na tongo na lelo lolenge Nzambe alobi na biso na makomi na ye ete biso tokoyeba na ko posséder ba porte ya ba ennemi na biso. Cela veut dire na destinée na nga soki za na ennemi moko aza ya kotelema na nzela, ennemi wana il faut alongwa. Il faut alongwa. Alors nalingi ndeko moko toyeba pe to sosola na tongo na lelo. Bien aimé, l'ennemi tanga zali ko travailler, l'ennemi akoko travailler na mutu nyonso tout. Oyo azwi nzela to azwi opportunité ya kokota na katikati na ye. L'ennemi a koko travailler même na camarade ou kozala kanaye pene pene. L'ennemi a koko travailler même na nzela ya mwasi to ya bana na yo. L'ennemi a koko travailler même na nzela ya moto oyo zo mona pena ke no ye wana. L'ennemi a koko kota na nzela wana soki opportunité et pesa melier. Et Seigneur na biso to eba kozala na discernement, et Seigneur na biso to eba pe na kososola oyo nazali koyoka to oyo nazali koyeba komona eza ya Nzambe to eza ya Nzambe te. Est-ce que likambo ndenge ezali koyela e komemanga na destinée na ngai to ezali ko stopper nga na plan oyo Nzambe abongisi pona tina na bomoi na ngai. Bien aimé, Seigneur na biso to sosola pe to yeba biloko nyonso tu wana. Toke na Biblia na livre ya Matthieu, tokotanga Biblia na livre ya Matthieu 16, 21, na 23e verset. Bible le dit, dès lors, Jésus commença à faire connaître à ses disciples qu'il fallait qu'il aille à Jérusalem, qu'il souffre beaucoup de la part des anciens, des principaux sacrificateurs et des scribes, qu'il soit mis à mort et qu'il ressuscite le 3e jour. Pierre, l'ayant pris à part, s'est mis à le reprendre et dit, à Dieu ne plaise, Seigneur, cela ne t'arrivera pas. Mais Jésus se retournant, dit à Pierre, arrière de moi, Satan, tu mets en scandale, car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, mais celles des hommes. Bien-aimé dans le Seigneur, toi dis que mon awa entretien, il y a Christ et Longo na Pierre. Christ a banni na kotalisa ba disciple comment est-ce qu'il fallait souffrir, comment est-ce qu'il fallait zonga na Jérusalem, ou api pa ba principaux sacrificateurs, ba ancien ya iglesia, puis ba scribe ba ko joyer pe ko bomaye, pe ko yeba na ko ressusciter na 3e jour. Mais Pierre alobi na sena nguya na mulimo na Nzambe te, alobi na sena makanisi na ye moko ya kibomoto. A comprendre que no makambo yo kolo so zoloba esengela kite ezwa esika. Bible lobi a bendi kolo so na mopanzi. Abandi na koyeba ko reprocher nkolo alobi te makambo zolobe ko salema te Seigneur et ko komaka ata mokete. Mais Christ a compris que non moteur makambo zoloba ils a ba penser en Nzambe te mais ils a ba penser ya musuni na ye ba penser ya musuni na ye ndizo tinda ye aloba makambo ya zoloba. Bien aimé ko alobi na Pierre alobi zonga sima Satana. Est-ce que quand tu t'en vas à Pierre, zonga sima Satana, a bien qui Pierre Satana? Non, a zo benga makanisho bimina katikati na Pierre. Ma lobo e bimina katikati na Pierre, que ça maloba na Nzambe te, ils a pensé na Nzambe te, ils a pensé à Satana.
alobi na bi zonga sima ozotia scandale ba penser ozoloba wana eza ba penser ya nzambe te mais eza ba penser ya bato makanisi na bato. Bien aimé na lobi l'ennemi akoko tia même penser na ye akoko tia même liloba na ye na katikati na moto ce qui prudence ezalité. Bien aimé Pierre awa abandi kobima lokola obstacle na destinée ya Christ. Pierre a côté qui na révélation te à comprendre que non ça c'était le plan de Dieu. Mais à côté qui seulement na muru azala ki na kati na ye azomona ke mokonzi tozala kana ye mokonzi senge na biso ko protéger ye senge na biso ko batela ye senge na biso tozala longo na ye. C'est ça, abane ko penser humainement. Que le seul non, penser wana eza penser ya dianzambe te. Eza makanisi na Satan lobi zonga sima, diable. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, destiné la moto, l'ennemi a koki na côté le mela yango. L'ennemi a koko s'opposer na destiné à moto. Pour yo kota na destiné na yote. Attendu que mona kolo espona koki na destiné na ye, l'ennemi a utilisé kaka pierre ou azala ki penepe na ye. A utilisé kaka pierre atie maloba na katikati na pierre en fait que kolo soyo kama loba wana et kolo soyo ki na discernement te soka iba ki destiné na été soka iba ki le plan de Dieu te akoki pe ko changer makanisi ko bete no makambo pierre azoloba peut-être a cause na raison mais Christ savait destiné na ye eza nini et lokoni ni ebongisa pa ki pona tina na bomo na ye. Christ savait le plan de son père pona tina na vie na ye alobi na pierre abi zonga sima Satana makambo zali koloba eza makambo na nzambe te eza makambo oyo euti epai na bato. Bien aimé nani oyo azana katikati na nzela na yo nani oyo atelemeli destiné na yo oyo azomona ete yo esengeli okota te na makambo oyo nzambe abongisi yo okota na yango. Bien aimé opposition ezouti epai nini oyo Pierre asalaki ce jour là ezalaki opposition moko satanique bien aimé et un kole soit qui na destiné na été kole soit kota na katikati na plan ya nzambe te. Alléluia. Bien aimé destiné à moto bakoki na kotelemela yango destiné na moto bakoki na s'opposer na yango. Tokotanga Biblia na verset mosusu na livre ya Jean plia toujours toli kotanga Jean 18e chapitre na kotanga à partir ya 10e verset pe tokokena yango tina 11e verset. Bible lobi Simon Pierre qui avait une épée l'attira, frappa le serviteur du souverain sacrificateur et lui coupa l'oreille droite. Ce serviteur s'appelait Malchut. Jésus dit à Pierre, remets ton épée dans le fourreau. Ne boirai-je pas la coupe que le Père m'a donné à boire? Tu m'as dit comment on opposition mosusu awa les susu. Opposition mosusu ya Pierre. Pour na tina na ko arrêter Christ ko kota na destiné na ye. Pierre na susu azalaki nango na bolingo azalaki nango epai na nzambe epai na nkolo Yesu. Pierre amemi yango na musuni. Akena yango na musuni bien aimé kora ndenge nkolo alobaki na ba penser ozana yango eza ba penser ya nzambe te eza ba penser ya mutu. Pierre abi ke nonga esenge na défendre nkolo. Pierre alobi menace wana tango ye bibi lobi Pierre abimisa epée na ye akata litoi ya mosali na nganga nzambe. Kolo sabina Pierre abi Pierre zongisa mbeli na yo na esika na yango. Est-ce que na komela coupe oyo papa bongisi pona tina na ngai te? Pierre ne savait pas que coupe wane fallait que le soit melayango. Pierre ne savait pas que kolo se fallait akeli na makambo wana nyo surtout en fait que le plan de Dieu est kokisama pona tina na bomo ina biso. Bien aimé Pierre a s'opposaki. C'est ezalaki opposition pour na tina na Pierre pour na tina na mission ya Christ. Bien aimé lolenge na likoloba awa opposition ekoki na koya na katikati na destiné na yo et que yo okoma epai oyo esengeli yo koma te. Mutu azosala yango bien aimé azalaki pene na mokonzi. Mais il ne savait pas que ba action na ye ezalaki ba action oyo ezalaki na katikati na mokano na nzambe te. Ba action na ye ezalaki ba action oyo ekoki seulement ko arrêter le plan de Dieu pour na tina na bomo ina kole su ete kokisama te pe zo esika te. Bien aimé tokota l'exemple mosusu to moni yango na livre ya Nombre. Wana toli ko mona moto ya fandi pene na yote. Mais toli ko mona moto azali ko opérer mosika na bomo ina yo par rapport na oyo ya yebito amoni na katikati na yo. Destiné à moto bien aimé bakoki na ko arrêter yango bakoki na ko telemela yango pour na ko mona kaka
makambo oyo nzambe abongisi na katikati na vie na yo. Bien aimé, soki eza na bato baza pene na yo, eza na bato batelemelaka bomoi na yo, bato bafunguli miso na nzela na molili, bakoti na kati na yo, bamoni makambo nzambe abongisi, bakoki koloba pe na kati na bango ke non, en tout cas toko combattre moto oyo de sorte que makambo oyo eza na katikati na ye emonana te, ezwa esika te, ebima te, bien aimé dans le Seigneur. Donc l'opposition ekoki na koya na moto aza pene na yo, pe ekoki na koya na moto aza na mosika na yo, bien aimé dans le Seigneur. L'opposition ekoki na koya sans que moto ayebaka za utiliser epai na satana pour s'opposer na plan ya nzambe. L'opposition ekoki na koya na moto azo yeba na katikati na ye moko ke diable azali ko utiliser ye pour ayeba na kobundisa bomoi na yo, en fait que oyo nzambe abongisi na kati na yo yango ezwa esika te. Bien aimé, tokotanga makomi na nzambe na livre ya Nombre, bien aimé, tokotanga makomi na nzambe na livre ya Nombre, toliko bandango a partir ya Nombre 22e chapitre, toliko bandango a partir ya 1er verset pe na 6e verset, totanga makamoni oyo ekomami na katikati na buku ya Nombre. Natangi makomi na nzambe, Bible lobi na biso, les enfants d'Israël partirent et ils campèrent dans le plaine de Moab, au-delà du Jourdain, vis-à-vis de Jéricho. Balak, fils de Tsippor, vit tout ce qu'Israël avait fait aux Amoréens. Et Moab fut très effrayé en face d'un peuple aussi nombreux. Il fit saisir de terreur en face des enfants d'Israël. Moab dit aux anciens de Madian, cette multitude va dévorer tout ce qui nous entoure, comme le bœuf boute la verdure des champs. Balak, fils de Tsippor, était alors roi de Moab. Il envoya des messagers auprès de Balaam, fils de Beor, à Pitor, sur le fleuve, dans le pays des fils de son peuple, afin de l'appeler et de lui dire, voici un peuple est sorti d'Égypte, il couvre la surface de la terre et il habite vis-à-vis de moi. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple, car il est plus puissant que moi, peut-être ainsi pourrais-je le battre et le chasserai du pays. Car je sais que celui que tu bénis est béni et que celui que tu maudis est maudit. Bien-aimé dans le Seigneur. Oyazoloba wanani, oyazoloba awa Balak. Ali koloba na Balaam, alobi na bete yaka. Kolokela ngai bana oyo na Israël, yaka kolokela ngai bango. C'est parce que na yebi ete oyo loki akolokama, oyo bénir akoyeba kozala béni. Pona ni nazoloba makambo yo, c'est parce que amonaki ce qui était en Israël. Amonaki ba capacité Israël zalaki nango. Ayokaki ba ekoya Israël. Comment est-ce que les Israélites ba traitaki ba nation ba lekaki liboso na bango. Amoni bango na présence na yebi non, peuple oyo na moni bango baza puissant, peuple oyo bali ko couvrir surface ya mabele nyo surtout. Et ce que tu coûtes na bango to crois jamais ko faire face na bango. Bien aimé, pour moto kota na kati na destinée na yo, akoma destructeur. To akota na kaya moyini pona ko luka ko s'opposer na destinée na yo, il faut amona eloko oyo eza na kati na yo. Et soki amoni eloko wana. Eloko wana soki amoni eteza na nguya makasi. Et que ya ko koma na niveau wana te. Bien aimé, jalousie kokina ko s'élever na mutema na moto, l'esprit à compétition kokina ko s'élever na vie à moto, de sorte que ateleme la destinée na yo et que le plan de Dieu est kokisama na katikati na bomo ina yo te. L'Israël azali ko lekana ye, l'Israël azali ko kenina ye, l'Israël ki na besoin te ke atelema wana, l'Israël ki ko leka. Même okonzi oyo Balak azoba que non bako leka te, il faut te combattre bango, il faut te détruire bango, il faut te silisa bango bien aimé dans le Seigneur. Nani oyo atelemi na nzela na yo, nani oyo atelemi destiné na yo, nani alingi yo bongate, nani alingi yo kenina bisika nzambe alingi yo komate. Bien aimé na le Seigneur na tongo na lelo, toko kenina ko bondela nzambe, tozo kenina ko bondela nzambe de sorte que moto nyonso oyo azana nzela na yo, oyo atelemi libomo na yo, oyo azo s'opposer na vie na yo, makambo na ye ekatana. Misala na ye ekatana alongwa na nzela na yo. Toke na kosenga nzambe merci. Banana ko bénir le roi des rois na tongo na lelo. Banana ko exalter le seigneur des seigneurs na tongo na lelo. Ozo tombo la bon nzambe na ye na tongo na lelo. Ozo bénir le prince de paix. Ozo bénir l'alpha oméga. Ozo bénir la rose du Saron. Ozo bénir les rejetons du roi David. Ozo bénir l'agneau de Dieu na tongo na lelo. Keni na ko bénir ye, keni na ko glorifier ye, keni na ko tombo la bon nzambe na ye, keni na ko exalter na tongo na lelo.
yo, ozo bénir le prince de paix, ozo senga ye merci, pour na tina na bolingo na ye, dikolo na bomo na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na tina na amour na ye, dikolo na vie na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na luboko na ye, dikolo na bomo na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na abondance na ye, dikolo na vie na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na bolamu nyonso akosalaka, na kati ya bomo na yo, ozo kino senga nzambe merci, pour na protection na ye, dikolo ya bomo na yo, dikolo ya vie na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na nyonso azali ko accomplir, na vie ya bana na yo, na vie ya partenaire na yo, kini na kosenga nzambe merci, pour na pe na ye, oyo azali komema, mikolo nyonso na kati ya vie na yo, pe na ye, oyo azali komema, na kati na ndako na yo, pe na ye, oyo azali komema, na vie ya bana na yo, kini na kosenga nzambe merci, ozo senga nzambe merci na tongo na lelo, ozo bénir le roi des rois na tongo na lelo, kini na kosenga nzambe merci, po etaza nkolo ya bomoi na yo, aza ibandeli, pe suka ya nyoso na yo, nyoso tu ya yo, eza na maboko na ye, kini na kosenga nzambe merci, na tongo na lelo, po na ba projet, oyo aza na yango, po na tina na bomoi na yo, alobi ba projet, oyo nga na formulé, po na tina na bomoi na bino, eza ba projet de paix, et non de malheur, ba projet sengedi, kopesa bino avenir, bien mozo kendo senga nzambe merci, po ita avenir ya ngai na yo, eza na maboko na nzambe, yenda za na contrôle na yango, yenda za na moza na nyoso tu na yango, kini na kosenga nzambe merci, po na tongo na lelo, bien aimé senga nzambe merci, apesi nga na yo opportunité, toza na présence na ye, to bondela, to solola na ye, en fait que nzambe ayanola, ba question na biso, en fait que nzambe apesa réponse, na mituna na biso, en fait que nzambe a répondre, na ba difficulté na biso, toke na kosenga ye merci, ozo bénir le prince de paix, ozo bénir l'alpha omega, ozo bénir la rose du Saron, ozo bénir les rejetons du roi David, na tongo na lelo, bien aimé bénir ye, glorifier ye, azankolo na nkembo, azankolo na bikamwa, azankolo na nguya, alatan kembolo kolelamba, senga ye merci, glorifier na tongo na lelo, bénir na tongo na lelo, exalter na tongo na lelo, toke na kosenga nzambe merci, biso bato na masumu, mais nzambe alinga biso, nzambe apona biso, nzambe abenga biso, ozo kendo senga mawa na nzambe, na tongo na lelo, kolwa yoka yo mawa, na mabunga nyonso, na bikweli nyonso, oye tatoli kombo na ete, oye bénir kombo na ete, oye glorifier kombo na ete, na tongo na lelo, senga mawa na nzambe, senga miséricorde na nkolo, likolo vi na yo, senga miséricorde na nkolo, likolo bomoi na yo, kolwa yoka yo mawa, kolwa limbisa bomoi na yo, kolwa limbisa mabunga na yo, kolwa limbisa bikweli na yo, na tongo na lelo, ozo senga mawa na nzambe, ezwa esika, likolo na basuire nyonso, oyo pense na yo, ememaki na kati na yo, ozo senga mawa na nzambe, pona tina na suire nyonso, oyo yaki, na nzela na ba image, oyo miso na yo monaki, na nzela na ba image, oyo ye na kati na yo, bien mozo senga mawa na nzambe, ezwa esika likolo na bomoi na yo, pona tina na ba souvenir nyonso, oyo ya molili, oyo nimi ya kozongisaka, na katikati na yo, oyo nimi ya kolakisaka, na katikati na yo, kene na kosenga mawa na nzambe, ya wayoka yo mawa, kolwa limbisa bomoi na yo, contre ba pouvoir nyonso, oyo ezolongolo na présence na nzambe, oyo ezosala za la mosika na nzambe, kene na kosenga mawa na nzambe, ozobondela bien-aimé, pona tina na libota na yo, na tongo na lelo, kene na kobondela nzambe, kene na kobondela nzambe, mawa na nzambe, ezwa esika, likolo na partenaire na yo, na tongo na lelo, mawa na nzambe, ezwa esika, likolo na bana na yo, na tongo na lelo, senga mawa na nzambe, senga miséricorde na nzambe, likolo vi na yo, mawa na nzambe ezwa esika, na ndako na yo, mawa na nzambe ezwa esika, na bana na yo, mawa na nzambe ezwa esika, na nyoso tu ya yo, na tongo na lelo, toke na kobondela nkolo, bien aimé ozokendo belela le son de l'agneau, ozokendo benga le son de la victoire, ozokendo benga le son de l'alliance, na tongo na lelo, belela makila na nkolo, ozobenga makila na Yahweh, ozobelela makila na nkolo, ozobenga makila na Yahweh, ozobelela makila na nkolo, ozobenga makila na Yahweh, belela le son de l'agneau, benga le son de l'alliance, benga le son de la victoire, na bomoi na yo, benga le son de Jésus, makila wane peto la bomoi na yo, makila wane siko la bomoi na yo, makila wane kango la bomoi na yo, na tongo na lelo, bien ozobondela, ozobelela makila, ozobenga makila, makilo esopana sur la croix de calvaire, makilo etanga sur la croix de calvaire, makila wane peto la bomoi na yo, na tongo na lelo, na tongo na lelo, toke na kobondela bien-aimé, ozobelela molimo na ilonga, molimo na nguya, benga nguya na molimo mo santo, na tongo na lelo, yo akopesa kamaloba, apesa
apesa yo maloba ya kobondela na tongo na lelo ye akoyebaka kopesaka maloba apesa yo maloba na tongo na lelo atalisa yo oyo esengeli yo bondela na yango atalisa yo esengeli oyo esengeli omema liboso na papa na tongo na lelo belela nguya na molimo mosanto cher Saint-Esprit nazobenga yo na tongo na lelo zala source ya inspiration ya libondeli yo mokonzi na lola pense nyonso to ekobima na libondeli oyo eute epai na yo kolo na nkembo yaka kolo na nkembo mimonisama nazobenga yo nazobelela yo ilunga basanto nazobenga yo nazobelela yo na tongo na lelo bien-aimé bondela belela loboko na nzambe dikolo avina yo belela loboko na nzambe dikolo bomoi na yo na tongo na lelo que la main de l'Éternel et se manifester grandement et puissamment na kacha bomoi na yo ozobenga la main de l'Éternel et se manifester na kacha vina yo na tongo na lelo et se manifester na bomoi na yo na lolenge na kokamwa ozobela loboko na nzambe benga loboko na nzambe bien-aimé mama benga loboko na nzambe papa benga loboko na nzambe likolo avina yo likolo bomoi na yo na tongo na lelo toke na kobondela ozobondela nkolo ozobondela Yahweh Bible bina biso voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents sur les scorpions et sur toute force de l'ennemi rien ne pourra vous nuire toke na kobondela ozozwa autorité ozako anéantir ozodétruire nguya nyonso na moleli ozako anéantir ozodétruire nguya nyonso satanique ozako anéantir ozodétruire nguya nyonso to ya moleli ya ténèbres oyekoki na koseleve likolo avina yo na tongo na lelo oyekoki na koseleve na libondeli na tongo na lelo banana ko anéantir yango banana ko briser yango banana ko anéantir yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus banana ko bebisa uiza nzambete ba pouvoir satanique nyonso ba pouvoir diabolique nyonso ba pouvoir nyonso ya ennemi oyekoki na koseleve na tongo na lelo oyekoki na ko interférer na libondeli na yo na tongo na lelo banana ko be la puissance d'un kolo et banana ko détruire yango bien-aimé prend l'autorité banana ko anéantir oyo nyonso l'ennemi akoki na komema na pensée na yo na raisonnement na yo na tongo na lelo banana ko anéantir yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bondela nkolo ozobondela Yahweh ozobele la puissance à makila na tongo lelo Bible l'ennemi a été vaincu à cause du sang de l'agneau bele la puissance à makila bengangu ya makila bele la puissance à makila et banana ko anéantir le projet de l'ennemi benga puissance à makila et banana ko anéantir ba manœuvre satanique ozobele la puissance à makila et banana ko anéantir tout ce qui n'est pas de Dieu manœuvre satanique nyonso manœuvre diabolique nyonso na tongo na lelo présence nyonso izanzambete oyikoko ya ko interférer oyikoko na opposition na tongo na lelo ozobele la puissance à makila bien-aimé benga nguya makila na tongo na lelo belela nguya makila na tongo na lelo benga nguya makila na tongo na lelo belela nguya makila na tongo na lelo banana ko briser banana ko anéantir banana ko bebisa tout ce qui n'est pas de Dieu oyikoki na ko s'élever na tongo na lelo contre vina yo contre bomoi na yo contre ndako na yo contre banana yo na tongo na lelo toke na ko bondela bien-aimé ozobenga présence na molimo mo santo ozobelela molimo mo santo na tongo na lelo a capacité yo na tongo na lelo a capacité bomoi na yo na oyo nyonso eza na nzela na tongo na lelo belela molimo na elonga benga molimo mo santo belela molimo na nguya ya abimoni sama asembola loboko na ye likolo avina yo na tongo na lelo likolo bomoi na yo na tongo na lelo que le Seigneur de gloire amimoni sama na nguya na ye amimoni sama na pouvoir na ye na tongo na lelo amimoni sama grandement et puissamment na kacha vina yo grandement et puissamment na bomoi na yo na tongo na lelo bondela bien-aimé toke na ko bondela nzambe ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo bien-aimé tozo bondela nani waza ya kotelema na destinée na yo nani alingi ko empêcher et le plan de Dieu makambo yo nzamba bongisa pona vina yo okoma yango te okota yango te toke na ko bondela ozobondela nzambe na tongo na lelo ko lo fungola mission na yo afungola entendement spirituel na yo na tongo na lelo le Saint-Esprit abanana ko révéler yo nani oyo aza obstacle na nzela na yo nani oyo
oyo azako s'opposer na destinée na yo, nani oyo azali baku na nzela na yo, banana kobondela nzambe ozobelela molimo mo santu, l'esprit de la révélation yende aya abanana komema révélation na kacha vina yo, ayebisa yo nani oyo azamo sisa ya likambo na yo, nani oyo azana nzela na yo oyo azoseleve na destinée na yo, ndeko moko azomituna pona nini makambo na nga ezosimba te, pona nini nyonso nga nazosala nazozwa ba resultat ya mabe, pona nini maladi oyo, pona nini finance nanga, pona nini oyo wana, pona nini betide nanga, pona nini makambo nyonso oyo nga nazolinga na sala na kobanda yango pe nazosilisa te. Bien-aimé ozobondela nzambe moto nyonso oyo azana destinée na yo, oyo atelemela destinée na yo, oyo akanga linu na ye, oyo aloba ete akende liboso totala ye, akende liboso tomona ye, oyo aloba ete na sena mabere na tango yo koyeba na kosouffrir, okoyeba na kolelalela, oyo aloba ete na kati ya ndako na yo eloko moko ya kitoko kobima kuna te. Bien-aimé tozobondela nzambe na tongo na lelo baopoza nyonso tu ya vi na yo, bayeba likotelema mpona koluka kobebisa bomoi na yo, bayeba telemela destinée na yo, nzambe ya révélé bango na tongo na lelo, nzambe ya révélé bango omona bango polele molimo mosanta fongola yo miso na molimo, omona moto nini oyo aza na opposition na bomoi na yo, moto nini aloba liloba. Bien-aimé basusu baloba na bango maloba, maloba wana bayebaka te, bakotaki na nsima ya maloba wana te po bayeba makambo nini maloba wana ezalaki koloba, batalaki maloba wana kaka na libanda me bakotaki na kati ya maloba te, bayeba nguya ya maloba wana elobi nini, bayeba pense ezalaki nini na kati ya maloba wana. Ozobondela nzambe na tongo na lelo contre maloba nyonso oyo baloba pona tina na vi na yo, oyo ekoma barrière depuis baloba makambo wana vi na yo echangea, depuis oyoka makambo wana vi na yo ebongwana, réussite eza te, percée eza te, progrès eza te. Na tongo na lelo toke na kobondela nzambe ozobela le Saint-Esprit afongola yo miso, azongola bo entendement spirituel na yo, ozoloba na molimo mosantu a rappeler yo na tongo na lelo, peut-être zana liloba oyo lobama na vi na yo, maloba wana eyaki na nguya ya mvutema yo yokaki yango otelemelaki yango te, e maloba wana tango ye lokolo otelemelaki yango te ekomi lokola semence na kati ya vi na yo oyo ezobota mbuma lelo. Toke na kobondela nzambe ozokende bondela nkolo maloba nyonso baloba oyo sosola te, oyo yambaki yango, oyo telemela te kolo révéler yango na tongo na lelo ososola pe yeba maloba wana utaki wapi, nani alobaki yango pe alobaki yango na objectif nini. Toke na kobondela nzambe le Dieu révélateur a révélé bombami na kati ya vi na yo oyo yebite, oyo yokite, oyo monite. Bien-aimé na biloko mosusu oyo telemeli bato bamoni yango te, bayoki yango te, eza biloko esalami na nkuku e bombami bobe na boyebi na molili. C'est le Saint-Esprit akoki na kofongola yo miso, akoki na kofongola matoi oyoka makambo ezali kolobama nesika oyo ozali te, oyoka makambo ezali kolobama nesika ya kobombama. Bien-aimé ozobondela nkolo l'Esprit de Dieu, l'Esprit de la révélation na tongo na lelo, l'Esprit révélateur abana ko révéler yo makambo elobama na absence na yo, makambo esalema na absence na yo, oyo eza obstacle oyo etelemina nzela na yo, oyo ekangi destinée na yo. Toke na kobondela nkolo. Bien-aimé ozobondela nzambe nani oyo aza ya kotelema contre vi na yo, nani oyo aza ya kotelema contre bomoi na yo, oyo akotelema kana butu, oyo akotelema kana nkuku, oyo akota na ndako ya bonganga, oyo akota na kati na molili akenda koloba ete ye destinée na ye amona yango te, destinée na ye amona yango te, makanisho azali kokanisa asimba yango te. Toke na kobondela nzambe ozokendo bondela nkolo moto nyonso oyo azwa manda oyo akota na destinée na yo, moto nyonso oyo azwa manda oyo akota bonganga contre vi na yo, oyo akota bonganga contre bomoi na yo, oyo akota bonganga pona tina na vi na yo, oyo aloba ete yo komona pole te. Ozobondela nzambe moto na nkolo ebana na kosimba bomoi na ye epai ya zwami na tongo na lelo, epai ya kutami na tongo na lelo, epai ya kutami na tongo na lelo. Bien-aimé ozobondela nzambe moto mosusu bien-aimé bomoi na ye eza représenté na maboko ya moto moko, asimba elamba na ye, asimba mbongo na ye, asimba eloko na ye, azoloba likolo eloko wana yo kende liboso tomona yo, yo
kokisa makambo wana tomona yo bien-aimé na tongwa lelo kene na kobelela moto na nzambe ekene na ko détruire propriété na yo nyonso o l'ennemi a simba o l'ennemi a salelaka o l'ennemi a salelaka d'incantation o l'ennemi a salelaka banvoutema kene na kobondela nzambe ozobela moto na nzambe na tongo na lelo moto wana kita ebana na ko détruire représentation na yo o esimba mina maboko na moto représentation na yo o esimba mina maboko na moto basusu bazwi ba photo na bango batalaka kaka ba photo bazotia yango mbeli bazotia yango motonga bazotia yango finiti bien-aimé kaka tango bali kosala lolenge wana moto wana zali ko souffrir moto wana vina esili projet ya nzambe pona ekomi difficile destiné na ekomi molili toke na kobondela nzambe moto nyonso oyazana sena manipulation ya diable likolo ya bomoi na yo likolo ya représentation na yo quelque part ozokende obelela moto na nzambe détruire ye etumbeloko nyonso oyo ya simba oyo représentaka yo na kombo na Yesu Masiya tozokende obondela nzambe na tongo na lelo moto nyonso oyo akendaka na consultation ya kokutana na milimo mabe ya kokutana na bawei kotala destiné na yo kotala vie na yo bien mozobondela nzambe ndako ya kokotaka epa yokende kobengaka milimo mabe epa yokende kosolaka na bawei pona tina na vie na yo moto ekita kuna moto ya mbrase bango bien-aimé dans le Seigneur moto ya mbrase bango na tongwa lelo moto nyonso oyokende kosalaka ba consultation moto nyonso oyokende kosolaka na bawei po yeba destiné na yo po yeba vie na yo ayeba lolenge ni na ko bloquer yo bien-aimé ozobondela nzambe ozokende obondela nkolo moto e brise misala na ye na tongwa lelo moto e calcine ye moto ebebisa misala na ye toke na kobondela ozobondela bien-aimé na tongo na lelo sacrifice nyonso oyo bazosala na kombo na yo na libota na yo na vie ya bana na yo mbeka nyonso oyo bazo offrir epai na diable pona tina na foyer na yo pona tina na mariage na yo pona tina na betide na yo ete yo échoué basusu bali kotumba bambeka na bango bazosala ba sacrifice na bango pona tina na vie na yo ete yo kende liboso te ete omona pole te toke na kobondela nzambe moto nyonso oyo akoti molele moto nyonso oyo akota bonganga contre vie na yo contre ndako na yo po olonga te po yo réussir te moto nyonso oyo aplace autorité ya satana likolo ya vie na yo ozokende obondela nzambe na tongwa lelo moto ya mbrase ye moto ekutana na ye moto ekutana na misala na ye na tongo na lelo bien-aimé bondela kolemba te bondela tozokende obondela nzambe nani oyo aza na destiné na yo nani oyo aza na destiné na yo tozokende obondela bien-aimé nani oyo atanga vie na yo nani oyo akota na vie na yo nani oyo akota na étoile na yo amoni biloko nzambe atia na kati na yo ememi jalousie na kati na ye nani bien-aimé na tongo na lelo ozokende frapper na aveuglement tozokende frapper na aveuglement ete moko te amona oyo nzambe atia na kati na yo makambo yo kosalaka bien-aimé ozobondela nzambe bayeba so bakomonaka yango na nzela na molili na nzela na nkuku nzambe akanga bango miso nzambe a frappé bango na aveuglement na kombo na Yesu Masiya nzambe a frappé bango na aveuglement au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé Pierre abani koloba na nkolo alobi ekosalema te Pierre savait te makambo azalaki koloba ezalaki makambo na malamu mais nkolo ayebisi alobi arrière de moi Satan yozo créer scandale makambo zoloba eza nzambe te eza makanisi na yo ozobondela nzambe moto nyonso oyo aza na penepene na yo oyo l'ennemi aitilizaka po atia maloba na ye po edécourage yo yokota na destiné na yo te ozokende obondela nzambe baplan ya ennemi ekatana na tongwa lelo na kombo na Yesu Masiya ekatana na tongwa lelo au nom puissant et glorieux de Jésus ekatana na kombo na Yesu Masiya toke na kobondela nzambe bien-aimé l'ennemi aza pe capable ya kotinda ba message na kati na yo moko ya kolakisa yo ba message na kati na yo moko pona komema bobangi na kati ya vie na yo ete okota na destiné na yo te okota na kobenga mara yo te kene na kobondela nzambe ozo s'opposer contre ba image satanique nyonso contre ba voix audible nyonso contre ba ndoto nyonso ozo ya pona komema frère na kati ya vie na yo ozo ya pona komema kobanga na bomoi na yo po yokota na destiné na yo te bien ozo bondela nzambe ozo s'opposer likolo na bangu ya wana ozo s'opposer likolo na
ba force wana na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus banana ko anéantir banana ko détruire banana ko bebisa ba pensée nyonso o l'ennemi akokina ko injecter na bomo ina yo moko o l'ennemi akokina ko injecter na vie na yo moko na kombo na Yesu Masia tozo bondela nzambe ozo kendo bondela nkolo pona tina na bomo ina yo bien-aimé l'ennemi akokina ko placer hôtel na kati na vie na yo moko hôtel batongi yango na kati na yo moko hôtel wana ezali ko s'opposer na percée ya vie na yo ezali ko s'opposer na percée ya bomo ina yo ezali ko s'opposer na victoire na yo ozo kendo bele la puissance amakila e kota na kati na yo na tongo na lelo puissance amakila e banana ko détruire hôtel nyonso o l'ennemi atonga na kati ya vie na yo hôtel nyonso o l'ennemi atonga na kati ya bomo na yo bele la pouvoir amakila bele la puissance amakila na tongo na lelo bele la nguya makila bien-aimé na tongo na lelo e kota na kati na yo e lokono so l'ennemi akotisa na kati na yo na vie na yo soki akotisa démon na kati ya bomo na yo amela makila na tongo na lelo soki atonga hôtel ya résistance na kati ya vie na yo amela makila na tongo lelo emela makila na tongo lelo e loko nyonso o l'ennemi alona na kati ya vie na yo lokola hôtel e s'opposer na vie na yo moko ozokendo bondela nzambe ozokendo bondela nzambe na tongo na lelo ozokendo bondela nzambe ozo briser oyo nyonso tu ya ennemi oyo alona na kati na yo pour atteindre destinée na yo te bien-aimé dans le Seigneur l'ennemi a ko sala ete moto azala bobele obstacle ya ye moko moto azala bobele obstacle ya ye moko moto aboma bénédiction na ye moko moto a effacer bénédiction na ye moko na kati na nguya oya tena kati na moto banana ko bondela nzambe hôtel nyonso l'ennemi atia na kati ya vie na yo ozo manipuler vie na yo moko ozo sala to bomaka ba bénédiction na yo obomaka ba lipamboli na yo o efasaka ba bénédiction na yo bien-aimé ozo bondela nzambe puissance amakila et détruire nguya wana na kati ya vie na yo na tongo na lelo bele la puissance amakila benga nguya makila bele la puissance amakila tozo kendo bondela nkolo bien-aimé na tongo na lelo makita nyonso ozo sangana na molili ba réunion nyonso ozo salema na butu ozo salema na ténèbres oyo bato bazolo ba ete étoile wana foto kanga yango tolingi yango mona na te misala wana zo esika te ozo kendo bondela nzambe ba décision na bango ezala ni le sans effet ba projet na bango ezala anéanti ba loi na bango ezala sans effet tokena ko bondela nkolo ozo bondela nzambe ba réunion nyonso ozo salema na sena ténèbres ozo salema na sena molili pona destinée na yo bien-aimé dans le Seigneur pona destinée na yo ba réunion wana ba projet no so bazo sala ezala anéanti ba loi no so bazo pesa ezala sans effet na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela tokena ko bondela nkolo ozo bondela nzambe ozo kendo bondela nkolo bien-aimé ozo kendo bondela nzambe contre trône nyonso o selevaka na kati ya vie na yo trône satanique nyonso o eza élevé na famille na yo trône satanique nyonso o eza élevé na famille ya papa o eza élevé na famille ya mama o ezo s'élever contre ba projet na nzambe o ezo loba ete yo kokoma na makambo nzambe alobaki te c'est parce que biso toza ba corona yo biso toza makila na yo yoza ya biso tokena ko bondela bien-aimé ozo bondela nzambe bokonzi nyonso o efani na libota ya papa na yo o efani na libota ya mama na yo o eselevaka o elobaka ete yo fo salela bango koko sala ba projet ya nzambe na kati ya bomo na yo te bien-aimé ozo bondela nzambe na tongo na lelo bokonzi wana ezala renverser kene na ko renverser trône wana kene na ko renverser trône wana trône ya libota ya papa trône ya libota ya mama ozo réclamer destinée na yo ozo réclamer destinée na yo ozo loba ete yoza ya bango le plan de Dieu na bomo na yo ekokokisama te po esengeli yo salela bango kende na kobondela renverser trône wana na tongo lelo ozo renverser bokonzi wana na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia bana na ko renverser bokonzi wana ozo bele la puissance amakila ozo benga nguya makila na tongo na lelo trône satanique
nyonso, trône diabolique nyonso, ozo réclamer destiné na yo, ozo réclamer destiné na yo, na tongo na lelo, deuxième appel bien-aimé, ozo bele la moto na nzambe, et détruire trône wana, et renverser trône wana, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé bondela, trône satanique nyonso, ozo loba ete oza makila na bango, et yamba moto na tongwa lelo, et yamba faya na tongwa lelo, et yamba moto na tongwa lelo, toke na kobondela nzambe, bitumba nyonso, oeza na nzela na yo, oeza invisible, oyozo monate, opposition nyonso bien-aimé, oeza na nzela na yo, oyoko monakate, résistance na résistance bien-aimé, osala likambo oyo, ezo simbate, ozongisa oyo, ezo simbate, oluka oyo, ezo simbate, eloko bato bali kozwa facilement, yo fosala ba mbula na ba mbula, po yo bana kozwa yango, ozo kendo bondela nzambe, na tongo na lelo, résistance nyonso, oeza na nzela na yo, kolo atinda arme na ye, ya watinda mapinga na ye, ekita pona ko dévorer, ekita pona ko détruire, ekita pona ko bebisa, résistance satanique nyonso, oeza na nzela na yo, moto ya telema na nzela na yo, moto ya mbaye, moto ya mbrase ye, armo ya telema na nzela na yo, moto ya mbaye, moto ya mbrase ye, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, toujours kendo bondela nzambe, na tongo na lelo, force nyonso, oeza na kati na yo, oyetindaka yo, obana na koloba, ba secret caché na yo, force nyonso, oeza na kati na yo, oyetindaka yo, ete monoko efanda kimia te, projet nyonso nano esalamite, obani na koloba loba yango, etango bayoki yango, bakangi projet wana, biene mozo bondela nzambe, nguya wane yamba moto na tongwa lelo, ba pouvoir nyonso, oeza na kati na yo, oyetindaka yo, oloba makambo na yo, oyetindaka yo, obimisa ba secret na yo, pour l'ennemi a salela yango, pour l'ennemi a bloqué yango, pour l'ennemi a utilisé yango, toke na kobonde la nzambe, na tongo na lelo, nguya wane kweya, nguya wane libéré yo, au nom puissant et glorieux de Jésus, force nyonso, o tindaka yo, oloba oyo kokina koloba te, oloba oyo nano achevé te, nano moni yango te, nano kokisi yango te, kene na ko brise nguya wana, na kombo eleki ba kombo nyonso, le nom puissant et glorieux de Jésus, bien mozo bonde la nzambe, na tongo na lelo, serpent nyonso, oyo batia na vi na yo, po amela kamisala na yo, amela bozwi na yo, amela bana na yo, amela makanisi na yo, makanisi ye, makoki na kosala yango te, po te serpent moko amela ki yango deja, ozoke nobele la moto na nzambe, e kota serpent wana, na tongo lelo, apanzana na kombo na Yesu Masia, apanzana au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, tokena kobonde la nzambe, ozokendo détruire géant nyonso, géante nyonso ya vina yo, oya loba ete nazo mona ye, na moni biloko eza na kati na ye, biloko wana esengeli to yiba yango, esengeli to utiliser yango, tokena kobonde la, na tongo na lelo, géant wana yamba moto, géant wana yamba fire, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé bonde la, ozo bonde la nkolo, bien-aimé l'ennemi na boyebi na ye, akoki na kozwa oyo yo, a transféré yango, a pesi yango na moto mosusu, tozo bonde la nzambe, oyo nyoso tuya yo, oyo bazwa, na bato na molili, ba transféré yango, epai na moto mosusu asali l'étoile na yo, moto mosusu asali la oya yo, ozo kendo be la moto na nzambe, na tongo na lelo, ekende pai nyoso, ba redirectiona, ba étoile na yo, epai nyoso ba de redirectiona, grâce na yo, kene na kobonde la nzambe, na tongo na lelo, moto ekita kuna, moto détruit misala wana, misalo bazali ko utiliser, na kombo na yo, misalo bazali ko utiliser, oya yo, kene na kobele la moto na nzambe, na tongo na lelo, moto ekita kuna, moto détruit, moto bebisa, oyo no l'ennemi aza ko utiliser, na kombo na yo, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, bana kobele la lumière na nzambe, na vie na yo, bana kobele la lumière na nzambe, na bomo na yo, bana kobele la lumière na nzambe, na vie na yo, oyo no l'ennemi a transforma, na molili, oyo no l'ennemi a transforma, na ténèbres, na katia vie na yo, pole na nzambe, e ya likolo na yango, yo mona pole na nzambe, na katia bomo na yo, e longe pesa mela yo, victoire pesa mela yo, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, kene na ko bondela nzambe, bien-aimé bondela, benga pole na nzambe, na katia vie na yo, benga pole na nzambe, na bomo na yo,
ozobondela na tongwa lelo ozobondela nkolo ya watinda arme na ye e enveloppe yo ya watinda arme na ye eza na sena contrôle na yo ete moto nyonso akoya moto nyonso akosalaka manipulation na bomoi na yo akutana na nguya na nzambe akutana na pouvoir ya nzambe akutana na autorité na nzambe likolo ya bomoi na yo likolo ya vi na yo likolo ya bomoi na yo likolo ya vi na yo toke na kobondela belela nguya na nzambe benga loboko na nkolo likolo ya bomoi na yo benga puissance na nzambe ezala pari ya vi na yo na mokolo ya lelo na mokolo ya lelo na journée ya lelo bien-aimé bondela ozobondela nzambe ozomema ba projet na yo kene na kotika yango na maboko na nzambe mema destine na yo bondela pona tina na yango ozobondela nzambe oyo komama etikala ya kokomama moto moko alongola yango te batelemelaki nkolo Yesu balobi na Pilate balobi longola kombo wana aza le roi de Juif te ye moko nde alobaki yango Pilate azobisa bango ona komi ekomama toke na kobondela nzambe oyo nzambe ya koma pona destine na yo etikala lolenge wana moto moko asala interférence te moto moko effacer yango te moto moko manipuler yango te moto moko asala falsification te na destine na yo ozobondela nzambe mema destine na yo bien-aimé tika yango na maboko na nzambe loboko nyonso eza satanique oyo ekokomaka baekritiri ya molili likolo na destine na yo loboko wana zwa mopanga na tongwa lelo banana kokata yango zwa mopanga na tongwa lelo loboko nyonso oyo ezoloba baekritiri ezokoma baekritiri diabolique contre via banana yo contre via partenaire na yo kene na kobondela nzambe loboko wana ekatana na tongwa lelo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela toke na kobondela nzambe kolemba te bondela molinga mi bondela ozobondela nzambe ozobondela nkolo ozobondela puissance ya makila e banana ko effacer écriture diabolique et satanique nyonso oyo bakomi na libanda ya destine na yo oyo nzambe abongisa te oyo nzambe akoma te oyo nyonso bakomi na écriture satanique na destine na yo bali kobongola destine na yo ekoma makambo mosusu belela puissance ya makila effacer yango na kombo na Yesu Masia effacer yango na kombo na Yesu Masia belela puissance ya makila benga nguya makila na tongo na lelo toke na kobondela wana tozungi na bolali na biso toke na kobondela nzambe wana tango yolala ki bien-aimé nini oyo l'ennemi ya kina yango na sena bandoto toke na kobondela banana ko wanile oyo nyonso tu eza makanisi ya satana oyo a présenter yo na kati ya bandoto kene na kobondela nzambe ba maloba nyonso oyo lobamaki na kati ya bandoto oyo eza nzambe te oyo yepona komema malédiction oyo yepona komema molili na kati ya vi na yo ozokina koanile maloba wana na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia banana koanile ba image nyonso oyo moni na kati ya songe na yo ba image nyonso oyo zolakisa yo ete okufi oyo zolakisa yo toza na kati ya cercueil wana eza intimidation ya ennemi bien-aimé kene na koanile yango makomi lobi na biso oyo nyonso eza révélé eza condamné ozokondane ba message nyonso oyo bayeli yo na kati ya bandoto ozokondane ba vision nyonso oyo bayeli yo na kati ya bandoto kene na kokondane yango na tongwa lelo na kombo na Yesu Masia bien-aimé tozobondela nzambe nourriture nyonso oyo balesaki yo na kati ya bolali na yo ozobelela puissance ya makila et détruire nguya na yango na tongo na lelo bien-aimé bondela oyo nyonso bainjecte yo mai nyonso bamelisaki yo eloko nyonso bakoti na kati ya nzoto na yo balekisaki ye na moto wana azalaki kolala bien-aimé intronisation nyonso oyo basali na kati ya vi na yo initiation nyonso oyo basalaki na kati ya kolala na pombi na yo keni na koanile yango na kombo na Yesu Masia ozodeklare yango ete eza nul sans effet au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tozobondela nzambe mema journée na yo na maboko na nkolo belela grâce na nzambe ezala para vi na yo belela grâce na nzambe ezala para bomoi na yo na tongo na lelo grâce na nzambe ese révélé na kati ya vi na yo na tongo na lelo mema journée na yo na maboko na nzambe ozo déclarer la bénédiction de l'Éternel ozo déclarer faveur na nzambe ozo déclarer grâce na nzambe na botamboli na yo na moko na lelo na journée à lelo bien-aimé dans le Seigneur et pas nyonso ozo tambola grâce et accompagner yo au vivre grâce na nzambe au vivre faveur na nzambe na bomoi na yo faveur e ute pa na bato faveur e ute na entourage na yo faveur e ute na sika na mosala bien-aimé bondela bela faveur na nzambe faveur mérité na nkolo na mokolo lelo lipamboli na nzambe
ezala para vie na yo, ezala para bomoi na yo, na mokolo na lelo, toke na kobondela nzambe, ozobe la protection encore, na ba moyen de transport nyonso yo kozwa, na ba moyen de transport nyonso yo ko utiliser, na bisika nyonso yo koleka bien aimé, bele la protection encore, ya wa bomba yo, ya wa batela yo, kola zoloba na Moïse alobi nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Nzambe azala na yo, nzambe a délaissé yo te, nzambe a délaissé libota na yo te, a délaissé banana yo te, nzambe azala na yo, azana libota na yo, azana ndako na yo, na tongo na lelo, ozokendo bondela nkolo, epai nyonso ozoniata makolo na yo, esika wana epesa mela yo, na kombo na Yesu Masia, esika wana epesa mela yo, au nom puissant et glorieux de Jésus, esika wana epesa mela yo, na kombo na Yesu Masia, ozobondela nzambe, ete epai nyonso ozoleka, odomine, domination na nkolo, ezala para vi na yo, domination na Yahweh, ezala para bomoi na yo, bondela nzambe, ozobondela nkolo, ozobondela nzambe, domination na Yahweh, ezala para vi na yo, na mokolo na lelo, domination na nzambe, ezala para vi na yo, na journée à lelo, ozobela la bénédiction de l'Éternel, likolo maboko na yo, bénédiction de l'Éternel, na nzela na yo, nyonso yo kosimba, epambolama, nzela nyonso kotambola, ezala nzela na lipamboli, pona tina na vi na yo, pona tina na bomoi na yo, bien-aimé benga lipamboli na nzambe, ezala para vi na yo, toke na kobondela, ba porte nyonso, oye kangama, ba porte nyonso, oye l'ennemi a telemela, alobi te porte wana, mweza porte zo faire partie ya destiné na ye, porte wana bien-aimé, oye l'ennemi a kanga, ozo benga faveur na nzambe na tongwa lelo, porte wana fungwama, na kombo na Yesu Masia, porte wana fungwama, au nom puissant et glorieux de Jésus, bondela nzambe, bien-aimé kolembate, toke na kobondela nzambe, na tongo na lelo, ozoke no bondela nzambe, ozoke no détruit calendrier, projet nyo surtout ya ennemi, ba projet satanique et diabolique, oza na calendrier na bango, ozobele la moto na nzambe, mabongisi nyo surtout l'ennemi azana yango, na présent na yo pe na fitir na yo, keni na ko anéantir yango na tongo lelo, bien-aimé oyo komami na buku na bango, ozobele la moto na nzambe tumba buku wana, epai ba komi kombo na yo, parmi ba perdant, ozobele la puissance amakila, effacer kombo na tongo lelo, effacer kombo na tongo lelo, toke na kobondela, ozobondela nzambe, na tongo na lelo, nani azana makanisi ya mabe, nani azana projet ya mabe, contre libala na yo, contre mobali na yo, contre ndako na yo, toke na kobondela, moto nyonso, esprit nyonso, oyazwa manda, azala troisième personne, na katia mariage na yo, ozoke nobe la moto na nzambe, abima liberatika bomo na yo, abima liberatika ndako na yo, na kombo na Yesu Masia, ozoke ndo bondela nzambe, troisième personne nyonso, oya kota na ndako na yo, oya kota na chambre na yo, oya mata na mbeto na yo, oya koma kobima mwasi pe mobali na butu, benga moto na nzambe, e détruire na tongo na lelo, ozobe la moto na nzambe, e tumba na tongo lelo, a libere vi na yo, a libere bomo na yo, a libere vi na yo na kombo et de kiba kombo nyonso, le nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobondela, ozotika bande konyonso, oye bazwami na katikati na bambeto na hôpital na tongo na lelo, loboko na nzambe kita, loboko na nzambe mona bango, loboko na nzambe simba bango, toke na kobondela, baye bakangami na kati na ba prison, na kati na ba boloko, bien-aimé bondela nzambe, tika bango na maboko na nkolo, nzambo ya ko intervenaka, a intervenir pona ba oyaye, a intervenir pona tina na ba innocent, bana na kobondela nzambe, ozokendo bondela nkolo, baye bakangami pe na ba prison ya molimo, na ba prison ya mabulu ezanga mai, nzambe abimisa bango, na kati na ba boloko wana, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobondela nzambe, ozokendo bondela nkolo, kola mema lumière na ye, na kati ya vi na yo, lumière na ye, na kati ya ndako na yo, lumière na ye, na iglesia na yo, lumière na ye, na motei na yo, bana na kobondela nkolo, be la lumière na nzambe, et enveloppe bomoi na yo, be la lumière na nzambe, et joie esika, na kati na yo, et joie esika na nyonso tu ya yo, benga pole na nzambe, et kota na ndako na yo, et kota na iglesia na yo, benga pole na nzambe, et kota na famille na yo, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, ozoke nous bele la pouvoir à makila, ozoke nous benga puissance à makila, et envelopper bomoi na yo, et envelopper projet na yo, et envelopper destiné na yo, nyonso tu ya yo, et zinga
ezinga mana puissance à makila, ezinga mana puissance à makila, ezinga mana puissance à makila, tokena kobondela, ozomema ba veve nyonso, ozomema ba orphelin nyonso, na maboko na nzambe, nzamba mimoni sama, nzamba sembola loboko na ye, nzambe azala maître, nzamba azala mokonzi, likolo na nyonso, bien-aimé bondela, tokena kobondela nzambe, kolemba te mema journée oyo entre les mains de Dieu, ezala journée à lipamboli, obima na lipamboli na tongo na lelo, ozonga pe na lipamboli, tokena kosenga nzambe merci, banana ko bénir le roi des rois, banana ko bénir le prince de paix, banana ko bénir l'alpha omega, banana ko bénir la rose du saron, banana ko senga et merci pour na mokolo na lelo, pour na makambo kitoko ya bongisi, ba projet kitoko ya bongisi, pour na kosala, pour na tina na vie na yo, na mokolo na lelo, gloire soit rendue à Dieu, to le bibiso no so amen, na libonde na biso na tongo na lelo, to le bibiso no so amen, et pai to zwami et pai to kutami na tongo na lelo, gloire soit rendue à Dieu, balinga mi na pamboli nzambe, na kanisi po na tongo na lelo to suki yawa libonde na biso suki yawa na linko loba ete na bandeko nyonso o balinko ya kosanga na biso tozali bongo na numéro 1 Philip Lane London N15 4JA. Oye wana bien aimé, tokozala ensemble pour na kokumisa nzambe, wana toli kosanga na chaque jeudi de 18h30 à 20h30, wana zali intercession na biso, toli kokuta na chaque dimanche de 13h à 15h30 pour na ko célébrer elongo na nzambe. Bien aimé, porte za kofungwama, nzambe azana posa na yo, ko hésiter te, ozana besoin na nzambe, ozana besoin na liboko na nkolo, ozana besoin na délivrance, yaka kolu kelongi na nzambe, nzambe akomimoni sama, nzambe akosala makambo na kitoko pona tina na vie na yo. Na pamboli nzambe pona biso nyonso, na bénir nzambe pona biso nyonso, pona participation na biso, na bénir nzambe pona ba partage auto ali ko ba kosala, na bénir nzambe pona tina na nyonso li kosala pote libonde ye koma na mbomo ina moto moko moto wana akota na libonde li ko bonde na biso elongo. Na tongo na lelo, nazali ko inviter biso to raté prière ya 12h te, to raté prière ya 18h te pe à 0h, to raté yangote wapi pai l'évangéliste Charles Bameko azali ko kamba. Bien-aimé dans le Seigneur, kolo bomba biso, kolo batela biso, mokolo malamu to kutani lisusu lobi na tongo na tango oyo. To pambolama na kombo na Esmasia. Ezala kinga wabino Pasteur Jean Koutouala awa na Londres. Bye. C'est encore moi, Dieu de ma vie. C'est encore moi. Natondi oteo, polingo nangai abomwa nanzamba finangai. C'est encore moi. Nalendi oteo, polingo nangai alibela nzamba finangai. C'est encore moi, Yahweh. Oui, c'est encore moi. Alléluia. Dieu de ma vie, c'est encore moi. Bolingo ninyo yo, bolingo ninyo yo, bolingo ninyo yo, bolingo ninyo yo. Abalinganga sans condition, bolingo ninyo yo. Naïba quitte que babé na koya yao jusqu'à ce que tu es mort pour moi yao. Naïba quitte que babé na